Mbotna binibansu buziri baku ya kulanda Canal Congo Television nantira ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Lingala bipai biso buziri baku ya kulanda biso utakicha sengu mba mokonzi ya kulo Congo Democratic bande kubalandi esengu na motema na pesi bino penza mbote. Tuko fungu na sangu ya lelo na ngambu ya Assemblée Nationale kuna abo sengiri kwa yeba temo na mboka Vital Kamere ya yambaki bongoli pinga ya bakili mipe kotope ba député national yetuka ya Congo Central baye baya kibongo kolobela makambo matali kozanga kobatre mamala motope insécurité yezele bongo kongala netuka ya Congo Central le kaki penda motindo kani Fabrice Nkudi Kanzenza Sungibiso na bolaye bwansango. Mokambi ya Assemblée Nationale professeur Vital Kamere ya zraki na masulu longo na limpinga ya balobeli ya bana mboka tope ba député national yetuka ya Congo Central ba bakambe makina vice-président Thomas Marie José Nyongo oboko tani bona ba meka ki kolobela mingi penza dikambeteli kozanga ko patre mamala motope insécurité et ezeli ko monisa mama kasi penza yetuka ena ya Congo Central kinomo ya malolo bo sengere ko yebate tuka ya prophète Simon Kimbangu ezali bongo etuka e monisa makiro kola etuka ya kimya kati na Congo Démocratique kasi lelo matata mazali makasi penza na tuka ya Congo Central mingi penza na ngambo ya ndelo yotuka bo ne kolo Angola talantina libosi ya bapanti sango batoma etuka ya Congo Central ba beta kilo kole pona kolobate elongo na mokambi ya bilo ya Assemblée Nationale professeur Vital Kamere tode kaki kolobela makambo matali kozanga kobatela mwala motope insécurité zokande bozengere koyeba te mikano misilaki kozwama na ntina ya kosala manso mpo ya kozongisa kimya kati na teni ena ya ekolo lokola ntoma Marie José Nyongo alobaki vice président ya caucus ya badépute national ya Congo Central esengere kosala manso mpo na kozongisa kimya pamba te na ntango bakambi ba ekolo bazale kosala manso na ntina te omonyela tope parti este ekolo Congo Démocratique kimya ezonga ekozala penza malamu te tena ngambo ya eloli tope parti oeste ekolo makambo ya mabe makoka kosalema mpo na yango bosengele koyeba te likambetali ya insécurité ezale komonisama mingi penza na ngambo ya Kimvula Tshela Luku Banzangungu mpe Engumba Matadi lokola badepute national yetuka ya Congo Central batalisaki mokambi ya bilo ya Assemblée Nationale professeur Vital Kamere alandaki bango na bokebi bonso pe alandaki bango te bakosala manso mpo te makambo manso mazonga na molongo bayebaki bongo na kosukisa na makambo ya mpasi pe mawa mema salamaki mokolo bamosala moko moleki na Engumba Matadi epai wapi bapolusi balekaki na kobeta masasi na ntango bayekoli to pe baeleve babimaki na nzela mpona kosenga likambo etali kelasi ya bango te balakisi baye babongo kozongela mateya lokole yako ndakisa ya mbongwana na sengeteli bongo bokolongoli bonzoto to pe sante kuna bosengeli koyeba te molulu ya bopesi mangwele mpo ya kobondisa bokono ya buka buka tope poliomyelite awa ni Ngumba Mokonzi ya Kinshasa esilaki bongo kobanda uta mokolo mwa lelo mwana mboka Patricien Ngongo ministre provincial akoyangelaka mambi ya bokolongole bwanzoto alekaki bongo na kokamba mululu mwango mokolo mwa lelo tolanda sansa ya zomi mokolo mwa libwa tope mercredi 9 octobre 2024 ministre provincial akoyangelaka mambi ya bokolongole bwanzoto ni Ngumba Mokonzi ya Kinshasa alekaki bongo na kofungola molulu ya mbala ya mine ya bopesi mangu elepo ya kobondisa bokono ya buka buka tope poliomyelite epa ya bana bake ya Ngumba Mokonzi Kinshasa yango esalami bongo na lisungi ya bapartenere technique pe financier bosengeli koyeba te molulu mwango tope campagne mei ekobanda uta mokolo mwa zomi kino mokolo mwa zomi na mibale sanza tozala na yango mpe ezali bongo na ntina ya kobondisa poliovirus variant ya type D mpe esengeli bongo kopesama na bana baike mpenza kati na Ngumba Mokonzi Kinshasa bosengeli koyeba ete molulu mwango mozuri singi ya bandeko ya OMS UNICEF Gavi mpe bapartenere basusu campagne mei ekosalema na bitando ya bokolongoni bwanzoto to pe 35 zones de santé ya Ngumba Mokonzi Kinshasa mpona yango ministre provincial azali koyangela mambi ya bokolongoni bwanzoto alekaki bongo na kotalisa ntina kani basengele kopesa mangwele mpe ya kobatela bana liboso ya bokono ya buka buka awa na Ngumba Mokonzi Kinshasa
Olibako maye mwana mboka Patricia Ngongo, ministre provincial ya santé le kaki na kubwa kambele ya paya baboti, tebale kana kupesa bana babango na tina tebaye bana kuzwa mangbele. Si Olibako maye Dokotolo Ibrahim Kone, représentant ya initiative mondiale ya eradication ya poliomyelite, ale kaki na kusimba libakuli na mpo ya kotali sa esengwazra kina yango ya komonote, bana ya Kinshasa bako sara maso, mpo ya kubwa kalibanda bokono ya buka buka tope poliomyelite. Lite pe kopesa longonya na bande kobanso baye bazale kosala mosala mona bosengere koyeba te mangwele mango makopesa mara nzela ya monoko epa ya bana mpe mayere baye bazwi ezali na ntina ya kosala te bakokota na ndako moko moko tope lopango loko loko mpo ya kosala mosala ya kopesa mangwele epa ya bana bavaccinateur tope bapesi mangwele bakoleka bongo na lopango moko moko mpe bakopesa mangwele epa ya bana Nantine ya kupiki sabango liboso ya bokono boye. Boko bebi sakabi na mayabana na tango bazali kokola. Lokole ya kongo. Ndakisa ya mbongwana. Toki ndena ngambu ya Mouvement de Libération du Congo MLC. Pana koyebi sanabino temotindami. Yali ngombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba nekolo ya banoko tope Belgique azalaki na masoro mokolo mwa lelo elongo na moponami ya kala ya bana ya bana ya Bujala netuka ya kwa netuka ya Sud Ubangi mwana mboka Ane Mumbunza masoro mokolo azalaki na tine ya kopesa lesungi na eteyilo eye mama Ane Mumbunza tonga bongo na etuka ena ya Sud Ubangi na ngambo ya Bujala Georges Lebenge Papuli bazalaki na bukutani ya boyokani mokolo mwa lelo Nanda kwa makite ya Mouvement de Libération du Congo MLC. Motinda mito pentoma ya lingombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Nekolo Belgica. Azraki na masori longo na Ani Mumbunza, député honoraire ya MLC na territoire ya Bujala netuka ya Sud Ubangi. Oyo azali lelo censeur na kati ya OGFREM, mpesi kate national ya MLC, atala kamambi ya pêche, élevage et agriculture. Liboso ya bapandi sango mwana mboka Katalay oyo azali bongo representant ya MLC Nekolo Belgica alekaki na kolimbola ntina ya bokutani boye bazalaki na yango mokolo malelo elongo na mama Ani Mumbunza censeur ya OGFREM yoka lokole naye kotala mama Ani mpona koyebisa ete po tosukola elongi fo maboko na biso misapi nyonso esala nde naye na misapi nyonso mpona kolakisa mama kesiko tokosukola elongi Mais ce qui est le long, le long, le photo est le Parce que sur le long, il y a un peu de temps. Donc, le cas moyen est toujours la tango, tout ça, la possibilité. Tu es comme ça, sa maman. Pour mon salaire, il y a un salaire président de la Jean-Pierre Bemba Laksi. Pour Banda, pour moi, il y a un peu d'importance de la formation, de la jeunesse. Il y en a le bâti tout à l'heure. Il y a un exemple de la jeunesse. À l'imbité, il faut continuer au Kamba. Il faut, dans la même lignée, continuer comme ça, nous salons. C'est comme ça, la don pour l'école, il y a Kiki Mikuna, et pour être sous ma maman, MLC Yangoana. Ce que nous avons un projet, c'est un projet. Sunga, moke moke, le pas misapi à ma boue. Et ça, le soro doit moko et boucani, tomi balib, au cousin babilo comme moyenne. Nous tous mitan, ce que Zario Kosalam Salamaram, photos à la disanga, to lingana, to salis arrière pays nabiso, et merci surtout action nabiso, et Zalama Kasi, kuna arrière pays. Bosimba et beaucoup tanebe bosselemaki, libosu ya maman, ma bébé, koi ma futa. Mokambi ya ba mama ya Mouvement de Libération du Congo MLC Lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo. Lokole ya kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sangosizo bandeko wala ndibwe bakate mwana mboka Didier Kabele Alitenge ya teremi pe azongeli makambo maye. Tarantina mokolo maposo moleki e Kabele Alitenge ya mokonzo mwetontu. Ngando na ngando na libongo na ye asangisa kiboko bana mboka mpo ya kotelisa na bango makanisi manzenga mayi azali na yango ezalaki penza ndenge kani Claude Lola Kinyamba bazalaki na assemblée générale constitutive ya fédération congolaise ya baplongée
pe activité subaquatique mokolo maposo moleki na commune alimentée quartier résidentiel Didier Kabelali Tenge bakisaka nganto na nganto na libongo na ye azongi mbala oyo na malakisi ya motu ya penza oyo kosunga bani en République démocratique du Congo mingi penza oyo bazombe na ngomba mokonde Kinshasa pona koyeba kosala misala na kati ya mai penza na ndire ya lisanga oyo Didier Kabelali Tenge akoza na pose ya kopesa mayele na bato pona koyeba kosala misala oyo sele makana se ya mai penza misala ndenge na ndenge ya kotimo la petrole ya kokamata bilili na ndire ya kamera na se ya mai pe makambo ezali ebele oyo ekosalema na kati ya discipline oyo mwana mboka Didier Kabelali Tenge atelemi ngui na tina te bana ya Kinshasa mingi penza ya Congo Democratique baleka kokoma banganga mayele oyo bayebi na bolamu poso penza misala ya mai talatina na bokutani oyo baleka kibongo na adoption ya signature ya statut pe règlement intérieur yango eseremaki kitoko libosi ya mwana mboka eti etiba kondito ntoma ya bana mboka oyo azwami na kati ya masolo yango mwana mboka makwanya oyo azali bongo secrétaire général azalaki na bango elongo elongo na mwana mboka emeri bandenga mosolo nkupa mokutani oyo elekaki kitoko mpenza tala ntina na suka ya masolo ye moko Didier Kabelali Tenge ngando na ngando na libongo na ye alimbolaki masolo yango na lolenge oyo ezali mokolo ya esengo wapi pai bandeko bakutanaki mpona kosala oyo babengaka na lopoto assemblée générale constitutive mwana ya sika bebe ya sika abotami na monde sportif ezali bongo bebe yango komo na ye fédération des plongeurs et des activités subaquatiques mosala ya fédération na ekozala ya kosala sport des activités subaquatiques na se ya mai balinga bato bandeko basalaka baplongeur basalaka ba hockey subaquatique basalaka lutte subaquatique basalaka rugby subaquatique na kanisi mosala moko ndeko moko ya biso dokolo oyo akufaka na mai azali kozalaki plongeur azalaki na plongeur aussi avec ça la activité subaquatique au-delà il y a sport subaquatique fédération ils allaient dans une tombe linéne pour na bilingue pour na koyo pour la ba métier subaquatique pour na former ba ingénieur ou ba kosala na sea mai pour na canalisation ba pipeline pour na kosala ba construction na kati ya mai pour na kosala ba activité minene minene ya kotombola kitay ekolo lokola ba aquaculture lokola maîtrise ya technologie ya mai pe biloko oyo eza ya kata mai lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana kamera na biso ekitaki na balabala mpe tomekaki kotuna bana ya ngumba mokonde Kinshasa na ntina ya mikano moyembula matari ekolo ezwi ya kokitisa ntalo ya carburant kasi likambo ya kokamwa na mituka tiki ezali se ya komata Claude Lola Kinyamba kamera na biso ekiteki na balabala mokolo ya lelo mpo na kotuna bana mboka likambo etali transport na ngumba mokonzi Kinshasa mbula matari ekolo Congo Démocratique ezwaki mokano ya kokitisa ntalo ya carburant kasi likambo ya kokamwa ezali te na ngambo ya transport na Kinshasa ntalo ekiti te kutu bisika mosusu ntalo ya motuka ezali se ya komata tarantina tokutanaki na bokoba na mboka totunaki bango mpe bayanolaki na lolenge oyo ndeko na ngai biso moko yanga bacongolais toza nanu don na autorité te opoine etaki kabe kiti malege bashofer bamatisa batransport biso moko bakilia faza na application bisokoya pana taxi pen comme 4000 juste baboy juste bamati c'est plus ce moko ton application ti l'état quoi ici ça va te moni ka bek ici mais transport état yo mata mais pas tu vas au mata c'est plus ce moko donc tu es limité au point pour nous nous en bongo ya kuna wesa ba ngai ta linga ya kel te mboke za bongo ti et ça que na ba réunion ça ce qui ba piquer déjà le moko que ça tu charge na na obeleli chauffeur ko ya
masaka ipeni bo ngana bena ngai peni peni kina mpia mtu sentiment ya mtu baza mbongo ya bozu ya mati mais ceux qui population et boy té de manière té dudu le rakeli juste là koya ana ko et ça mise kiti somo ko na mboka ou application transport qui tanté et ça peuple congolais mon peuple congolais mon na cause ani l'air ba recevoir baya na chauffeur ba yokani pui na bango l'air ba baluki na ré bazo bombele mususu pui ya dikolo olé ba tubatika bango ba bombe na pui ya dikolo batiki bango ba matite soka ke ya baluki ake susu baluki la ka kozongwa sani au kitisa ezala ba misusu bazoboya ba misusu bazuma nzoka nde sofele moko ye alubaki eti lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana tokosuki sansango ya bisha mokolo malelo na makanisi ya bana ya Kinshasa ndenge balobi na ntina ya masano ya motope mayema kokiringa na mokolo malobi mozare koya na lisanga ya leopard awa na ngumba mokonze Kinshasa. Claude Lola Kinyamba lokali mosina we koloba na tozalo si na kote na biso parce que kote na biso musazo sala izo monana na bige kote de Tanzanie j'espère que tu vas gagner match yo fona ngana muto gagner 2-0 Chassin Mbemba Rotia Nani Oh Motema Motema Nani SND Rotia On a un joueur de la signe parce que RDC équipe est déjà dans les bons parce que tu mets des matchs et dans deux matchs on a tout gagné à Wana Martyr et puis à l'extérieur on a gagné, on a fait du bon match et nous allons jouer contre Tanzanie l'équipe tanzanienne à l'extérieur ils sont réussis à battre Zambie à 1-0 à l'extérieur. Mais on va passer à moi confiance. On a mis sur tous les RDC, tous les léopards. Et puis, on a mis sur tous les RDC, on a confiance, équipe, on a mis sur. Parce que Mikolo, on a mis sur tous les plaisirs. Donc, je pense que nous allons gagner par 2-1 ou 3-1. Bon, je pense que 3-1, c'est mieux. Bon, on a passé la bonne chance de l'équipe, équipe, on a mis sur RDC. Dans le match, je dis, il est à ma heure. Le match, je dis, bon, ils ont avancé, tout ont gagné. Tu gagnes Sébastien, ensemble, ça va bien, classe, mais c'est bien. Dans le match, je dis victoire en RDC. Il y a le jamais point et bima à la Congo. Dans la stade de Martyr, je dis on a tu es belé pour n'en avoir un mot, tu gagnes 4-0. Ce chadé de Colo, on a blessé, Zamba, ça là, et ici là. La place n'a pas, bon monde, on a bien tabé, brûlé, bien à terrain. Ce bon monde a zana dans toi et après ma kimia. Pour la bon monde a trop si na kongo. Le Kassra Sangolo Yabande Kobalandi, de ce qui si bon goma sort de la kipo ya bino mokolo malelo maton de mingi. Namona mboka Georges Libenge Babouli, Claude Lola Kinyamba, Fabrice Ngudi Kanzen Zapé Odilon Babasunga Kibiso, Simana Kamera, Nangamba Régie Finale, Pen Nangamba Montage. Donc en den en combo ya Gisèle et Toko et Koutu à Kambaki Bongo Sanga Mokolo Malelo. Teleki na kotumba na bino banso botari bolamu bamanaka ya Canal Congo Television botikira madamu kimya boboto pe bondeko omabota mabino.